Mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir. Merci beaucoup. Vous êtes connectés sur 3 fois dans cette émission Actualité à la une. Tout comme Nakati Congo. Félix Tshisekedi Tshilombo doit faire un choix entre les États-Unis d'Amérique et Joseph Kabila. medames et messieurs tokosolola yango au cours de cette émission actualité à la une decision nini oyo oh félix chisekedi akozwa mpo na congo mesdames et messieurs depuis accord fcc oyo oh basinaki officiellement mbutumbutu ekoti bozala brancher connecter mesdames et messieurs tokodéveloper yango martin fayoulo madidi asali meeting moko na kati a can louca alobi étienne cisekedi avait dit que le peuple d'abord mais aujourd'hui cest devenu l'argent d'abord martin fayoulo abimisi makambo ebele na monoko na ye contre félix chisekedi na kabila mesdames et messieurs martin fayolo azo réclamer vérité des urnes tokodévelopper yango a cours de cette émission actualité à la une quelle place pour bahati lokwebo tribunal de la vie politique congolaise baati lokwebo akutanaki na premier ministre ilunkamba Bah, tiens-je ma bah poste, mesdames et messieurs, à ce par parnaie. Donc, au cours de cette émission actualité à la une, nakata Yumbi des nouvelles arrestations dans dans le cadre de l'enquête sur le massacre de Yumbi. Bah, comment qu'on kangabato. Bah, toi mesdames et messieurs, bakangi. makambo eza ebele na kati ya émission oyo tokosolola réaction ya vital camere na ndenge akendaki kokutana mpona kosala gouvernement mesdames et messieurs bozala brancher connecté naza ndeko na bino didi dipumba lelo na ye lisusu na bandako na bino mpo na koinforme bino match eza mabe mesdames et messieurs Mboutou mboutou e koti. Ba politicien, bas ko servir t. Ba politicien, bas intérêt intérêts na bango. Ba, ba politicien, mesdames et messieurs, ba komi ko décevoir peuple congolais. Mbokanabiso congo dirigé par des politiciens, mesdames et messieurs, qui sont mal intentionnés. états-unis d amérique toujours en colère ayebisi félix azwa badecizion décision, décision nini oyo félixchskedi akozwa e aza président de la république sok azwi decision ya ma mabe mesdames et messieurs ekoki kopelisa moto na kati ya rdc mai soki azwi desizion ya malamu ekoki kobongisa mboka na biso mpe ekomi stable makambo eza ebele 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 oyo tokosolola na kati ya emissio oyo totikeli bino quelques annonce apres tozonga mpona todevelope yango merci beaukou A tout de suite. Je vois les choses, les formes et je veux les couleurs, mais c'est encore noir, mais je vois les couleurs. Les temps de miracle n'est pas encore fini. Peuple de Dieu, écoutez-moi ça. Les ministères de la repentance et de la sainteté que dirige le prophète des dieux. David Aurore, les puissants prophètes de l'Éternel et les deux terribles prophètes de l'Apocalypse 11 organisent un grand événement mondial de guérison miracle. aller les 16, 17 et 18 août au Kenya, dans la ville de Nakuru. Vous nous suivez depuis la France, Belgique, Allemagne, Irlande, Angleterre, Asie, États-Unis d'Amérique, Canada. Congo, Kinshasa, Congo, Brazzaville, Angola et le monde entier en général, n'importe quel lieu où vous vous trouverez, enregistrez-vous à ces numéros WhatsApp 0033 78 39 032 30 30 08 et vous suivrez les prières des guérisons dans votre ville sans vous déplacer. Salanoki avant clôture, vous êtes atteint du sida, lèpre, rein, blocage, drépanocytose, envoûtement, Marie de nuits, esprit des morts, femme de nuit et tant d'autres maladies, esprit des morts et toutes maladies qui existent ici, ils sont actifs de milliers de milliers de guérisons. Le sang de Jésus-Christ va vous libérer. N'oubliez pas, c'est gratuit. Vous souhaitez investir, vous souhaitez qu'on s'occupe de votre entreprise. BDDS, nous sommes un cabinet de conseil en gestion des affaires. Nous nous occupons de la gestion comptable, de la gestion financière, gestion des ressources humaines, de la trésorerie, mais également de tous vos investissements. Donc on s'occupe de tout, c'est-à-dire on regarde la fiscalité, on regarde la comptabilité, on regarde la finance. On regarde la trésorerie, on fait vos démarches au niveau de la banque, on va chercher les subventions quand vous êtes une association, on gère... À votre place, appelez, prenez rendez-vous. BDDS veut apporter la sécurité aux entrepreneurs sur le sol africain, européen, avec pour souci votre enrichissement. Que avoir une entreprise, ça va bien au-delà que d'avoir une rémunération, avoir de l'entrée de l'argent et de les sorties. C'est vraiment réellement de se constituer un, un patrimoine, quelque chose qu'on peut transmettre même à ses enfants. eretour mesdames et messieurs merci beaucoup na disponibilité na bino to remercie mingi apybox tv aza décodere oyo ezo permetre bino botalaka bachaîne ebele ya congo apybox tv mbutumbutu mbutu na kati ya congo féliiekedi tilombo bazosenga na ye azwa decision ya shoix oyo il faut asala mpona asauver sapo mpe asauve peuple congoles decision eza nini mesdames et messieurs depuis accord ya fcc cash, oyo basinaki officiellement na kati ya congo joseph kabila aza co maintenir mesdames et messieurs que agérer ce qu'on appelle le pouvoir égalien le pouvoir égalien eza neti un exemple boit àouti oyo okoki co débouloner mesdames et messieurs ba vice moko ya voiture o coqui co débouloner mesdames et messieurs un système moco oyo eza un système ya blocage un système par exemple oyo ezo permettre voiture et démarrer té à partir ya boîte outillage oyo ou, ou joseph kabila pourquoi azo senga pouvoir régalier ebit auti pour debulone azosenga yango mesdames et messieurs mpona agerer la justice ustice ministre ya justice nde moto akozala moto ya suka ya kosine soki lelo bafaire destituer félixe chsekedi chilombo souvenez-vous que kabila Aza n'a pas tout majorité parlementaire. N'a le du peuple, Aza n'a pas tout Sénat. Tout le monde a qui, Alexis Tambemouamba, président de la Sénat. Kabila, mesdames et messieurs, Azana n'a comme étant ma gouverneur. Alors, il y a besoin de la justice. po e permettre badéboulone félisekedi tilombo constitutionnellement mpo na nini kabile azosenga défense mesdames et messieurs la défense nde yango nde sécurité ya mboka kabile avandi wana 18 ans na défense na minduki medames et messieurs abomi bakongoles ebele na minduki azosenga lisusu minduki mesdames et messieurs mpona e affaire de bulon féliehsekedi chilombo mpe ayeba kocontinue ya komasacre des congoles parceque aza na mêmise na système ya fardc lokola frdc eza infiltré na barmée rwandaise yango wana aza ko insister mesdames et messieurs enfin que azonga lisusu makasi na pouvoir parcque na kati ya parleme aza na scena aza bagouverneure nyonso aza esikali e kaka baministère régalien mpona ayeba kogerer yango bien mpo na nini kabila azosenga finance mesdames et messieurs finance nde yango tambusaka mboka soki finance eza te soki eza na service ya mboka te mesdames et messieurs bakongole bakokufa na souffrance na pasi finance nde yango mesdames et messieurs ekopermettre bafuta bageneraux bamilitaire baprofesseur ba deputé basoma minduki kaka na finance basuma ba, ba armement car na finance basa na n'amo ma kabu bébé parce que finance bas le la français l'argent répond à tout kabila a tout c'est n'amo mesdames et messieurs kabila a tout c'est n'amo mine minérer oh yo ba kabila bas je kabila bas ça court tonga na tanzanie na rwanda na va moka kili kili na va minérer na bisso r ezonga lisusu na kati ya fcc na maboko ya kabila mpona bayeba ndenge mesdmes etmesieur a koyiba biso dblmn kabila susi naye ezali azonga mobimba sa v dir que cntutionellemet eza ke préside oyo aza wana flihid chilombo ost ademissionne oust baelimineye lcule ya kabila yango wana ouswt badestitue ye mais bakoki kodestituer féli chisekedi premierement mesdames et messieurs soki to ya popularité na ye ediminue soki kaka féli chisekedi apesi bapouvoir nyonso wana régalien na maboko ya kabila popularité na ye ekokita soki apesi yango na maboko akabila bakongole ebele bakoyina ye tango bakoyina ye ekopermettre bango fcc acilement ba elimine ye mpe motu akokosola kozala te bino nyonso to bakongole bokoloba tisekedi atrair cet a sa, mesdames et messieurs idé ya kabila eza eloko mosusu te

bomonaka balacrimogène ba babombe bamissile armemat nyonso tou oyo bomonaka ya bachinois eza na bacobalte eza na bamatiere ya bacongole na kati ya fabrication ya ba armemat bozomona badrone bozomona ba nouvelle tecnologie ba telefone nyonso tou oyo bachinois basalaka Basala kayango, mesdames et messieurs, n'amabele à Congo. Ba mineré à Congo. L'élo chine komi, kitoko stable. Mesdames et messieurs, vous aumon imeble partout. Isa gracia, ba minere na biso. L'élo awa, Kabila, veut toujours retourner au pouvoir. L'élo koni l'issou soit sali. verite yango ya yo tango apesaki atikelaki féli chisekedi chilombo pouvoir bayokanaki na felix chisekedi boye kezwa yo moto ganye mai yebaki ngai ilfo na zonga na se prépare na 2023 il fou nazonga na koma president félisecred chilombo aassuraki alobi asèy pas de problème soki olingi okoma président zala kaka na banorme ntango basilisi koseri mesdames et messieurs ieced akei ntango akei kabila atikali ko regrete ke apesi inkongole pouvoir bakabaka baka pouvoir te bango bazwaki ango na makila tango tisekedi akei mesdames et messieurs tsisekedi entoure na bato akabila soki botali securité ya tsisekedi bana mora soki botali bato ba oyo bazali bagarde ducorps mingi parmi bango bas ba, du corps y a Kabila ça veut dire que système sécuritaire y a Felici tu sais, ke, di, majorité Il y a Kabila ça veut dire que Félix tu sais ke, di, azo protégé Kabila pour na la livrer na CPIT mais Kabila peut azo protéger na banamura. cea mesdames et messieurs eloko oyo batiaki enplace mpo na tsisekedi atrair te decisio nini oyo feli tusekedi fo azwa les américains okongo baamericain bandimi 550 bango baye na expertise na bango baye na contributio na bango Bisepet ouin na o la bang, o la biso tusangisi to tout partager 50 50. Soki bon mesdames et messieurs na France na Deuxième Guerre mondiale. Bon la histoire bien tant ou Charles de Gaulle a cela qui n'a pas problème à Cassi. Il y a à l'époque ba allemand ba y a qui cocote la ba français bah y a qui français. balingaki bazwa france ekoma ya bango bato oyo oh, bayaki kosave bango eza des américain oir mme mesdames et messieurs bajuif oyo bakufa na genocide juif oyo eleka mesdames et messieurs bato oyo bayaki kosave bango eza baamericain na histre ya genocide armanie bobeta genocide armanie pemier genocide oyoesalama na monde bokomona ke trace ya baamericain eza na kati bayaka koluka kimia ekota lelo na kati ya congo 12mili0 de congolas bakufa lhistwire se repète Rwanda, un petit pays voisin, a massacré bas Congolais. La complicité y a ba multinational. Rwanda a placé Pionnier au sommet de l'État. Bo kipe, Boyoka ki oh, Paul que même au sommet de l'État, c'est moi qui dirige. Ça veut dire que le rwande diriger le congo à travers joseph kabila au travers joseph kabila voilà etats-unis damériqe ezwi g na administration trump que lokola mikolo eza nde bamatière ya congo eza na bapotentialité ebele eza na ba tennere ebele Qu'est-ce qu'il faut Il faut collaborer directement avec des Congolais. Alors aujourd'hui, qui est le président des Congolais C'est Félix Tshiseke de Chilombo. Il faut collaborer avec lui directement, avec des Congolais directement, au lieu d'aller coopérer avec les Rwandais. Au lieu d'aller coopérer avec l'Ouganda, c'est mieux de coopérer directement avec des Congolais. ihseke akei asigne ba engagement na kati ya ui d eats-uis Et esali campagne pour féli hsekedi efélicite e ye elobi naino tozwa chance bo lemi, tozwa ya boye te alternance ya liboso esalemi naino tozwa présidet ya boye te oyo akoti na congo na alternance pacifique mesdames et messieurs bayokani na feli chisekedi chilombo ke biso tokoya kodevelope mboka na bino toboyi toleka na nsima ya batanzanie toboyi totinda pais mosusu moko oyebakoagresse bino mpona biso toya koyiba non tolingi tocolabore na bino directement mesdames et messieurs le contrat est clair félicsked cilombo andimi contrat alobaqui voir même na câti a états-unis que je, je suis venu débouloner le système dictatorial mesdames et messieurs félisked alobi azo lutter contre la corruption Ce qui est le corrupteur, que y a à corrompre batu. Ce qui est le criminel, oh yo, ya katia Congo, baza. il y a s'il faut signer, citer. La première personne, Kabila, a éliminé le système de la Kabila mesdames et messieurs Félix, tu sais' que il, il est là pour les changements mais on peut changer un système qui est par un autre système on ne peut pas changer un système par le même système qui a été qui est installé qui a été voire même installé et aujourd'hui vous voulez le mettre à jour. c'est ça mesdames et messieurs to boi to mettre à jour na un système oyo ezalaki déjà installé nous voulons réinstaller le système désinstaller le système et installer de nouveau un autre système changement eyaka obimisi oyo ya mabé okotisi ya malamu nde changement ekoya mesdames et messieurs na lelo kabila akomi kobloke felihsekedi chilomo blokage na ye eza nini ya liboso lihd mal entouré de bloge mesdames et messieurs lihkd tilombo bakoteli ye nganga bato ya fcc bato ya bakisi bakota baloge ba, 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 ya mabe félix hisekedi akomikaka i oui, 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 oui. ministère egalien bakabolaka ango na motu te eza ministère oyo ezotambola na yo président soki ekabila azwa yango sabelike kabila, sa kabila moto aza president ya rdc féli hisekedi tilombo Vous devez prendre une décision ferme de bouter Kabila. Vous devez prendre une décision ferme de se séparer avec Kabila. Vous devez prendre une décision ferme de sauver le Congo. De déboulonner les systèmes dictatoriales. C'est ça, mesdames et messieurs. Et pour déboulonner tous ces systèmes, il faut travailler avec les États-Unis d'Amérique. Ce qui est le Rwanda comme Rwanda. C'est parce qu'ils ont travaillé avec l'Amérique. de chinois basali zero na kati ya rdc chinoi komoteka mikate chinois akomoteka ka mi nguba ya 10 francs chinwis komoteka matembele chinoi komoteka bitekuteku ya 50 francs chinoi akomoteka an détail oliebanamboka bateka en detail yo chinois azala grossiste meis non chinwi komoteka na fufu ya ekolo nani oyo aprivilége bango kabila bomonaka teke chinoa moko aboma kongole na kati ya rdc na wendi e ba ya zando atubayi bambeli bayaki na systeme ya chn sentier mpo na bayiba felix chisekredi chilombo doit prendre une decisio pour sauver la nation sino te tokobenge trs trs a trs trs sino te tokobenga ye féli chsekedi tokopese bakombo oyo biso tokosepela topesa ye mpe tokolapide ye cea mesdames et messieurs soki atombe na babetise bacongole bakoneutralise ye mpe bakolapide ye qui va profiter atousa kabila felisekedi vous avez un bon partenaire partenaire stratégique les américains soki olâche loboko a baaméricain liwano emonani kolanda kabila te cest un assassin bientôt akozala enfermé na kati ya cpi eza kaka yo félix hsekedi nde ifozala daccord mesdames et messieurs voilà dossier oyo a kabila fcc na les américains les états-unis nalingi to refléchir moke po bo comprendre politique ya mboka na biso kongo ezo aide biso te bakongole mpona ini alobi bongo soki botali to refleshir soki botali lelo kabila azwaka combien comme salaire kabila azwaka 64000 do nabandeli kabile azwaka chaque fin du mois 600d azwaka yango mpo ya ya, ya pe na nini baavantage oyo bapesa ye mpo ya dirigea na ndenge ya oyo adiriga wana na ndenga koboma moto oyo abomi bozoprotege ye mpe bozopesa ye susu na salare mesdames et messieurs ni ni na mboka nini oyo nga namona eloko oyo ezala te moto oyo abomi bino aniokoli bino aasasine bino na suka na yango bopesi ye protectio mpe na suka na yango bozopesa ye salare ya 64000d apart kabila bato misusu oyo bazwaka mbongo ebele na kati ya mboka na biso kongo mesdames et messieur eza bato oy babengaka badépité lelo 1 député azofutama na 130000 1 député natieli bino article yango wana na soulinie yango na rouge 1 député touc 30000d boyebisa ngai toza comie baza combien na kati ya parlema so obeti 500 députés multipliés par 13000 d mesdames et messieurs epesi biso 6 m500 000 oyo ekindaka kaka na badepite ya pamba deputé azozwa 13 0000d bobeta sikoyo 6m50 680 000 oyo kabila zwaka otalaonta800 1 comté mesdames et messieurs baconseiller na bango ya kala iso pai 1comté bavoyage na bango na basi na bango bakosala ezouta na kaise a letat cea mesdames et messieurs soki tozwi brino chibala nzenze aoti kozala premier ministre ya rdc natieli bino yebomona ye brino chibala nzenze aza na bavantage chaque fin du moi azwaka 5000 plus 400 ça fait 900 p0000 ça fait 100000do 10, chaque fin du mis ya bavantage na ye ndenge azalaki premier ministre sans comte bavoyage oyo ye aza na droit na yango 1000 10, mesdames et messieur chaque fin peuple congoles azangi lia na ntongo ya komelati peple congolas azodefana mapa peuple congolas soso ekomela yex peuple congols amesani na matembele kutubmss babenga yango matesha mesdames et messieurs botala place nini oyo kongo ezokende soki felix secrede azwi decision ya malonga te ekozala mpasi mingi c'essa mesdames et messieurs lelo aya tozoloba awa miting moko ya monene eselemi martin fayoulo liboso ya bato ebele na kati ya can luka azosenga vérité des urnes martin youl alobi vérité des urnes nde bopese nde vérité des urne Quoi qu'il fasse, même après des années, la vérité des urnes sera révélée. Batuni Martin Fayoulou Boyi, bah, dit Martin Fayulu, Et l'on connaît Zangi. O sanganan de konayo. vérité des urnes. Oyo. osanga na ndeko nao ndele akomi président nkomo naye félixe chsekedi martin faolo madidi a repondre boye alobi mtt arepondrea ninimartin faul a, a, a repondre <laughs>

martin fayolo mpona nini oponaka andré kimbuta azala guverner soki lelo kongo salite na kati ya kinshasa labell eza kimbuta nana vota kimbuta batuni ndeko na biso ya vérité deurn abiloba vérité ovotaki kimbuta mpo na nini martin fayulo alobi te vérité der ya liboso bopese nanu yango ava repondre martin ol abengi yango distractio alobi makambo ya kimbuta eza distraction mpo na ye mandeko wana singa vérité des yeux n'tay alo bi vérité za nini pona nini yebisa une vérité au votaka André Kimbuta Ouais, ouais. J ai, j ai une question à un, à un auditeur ouais vite fait parce qu'on a, a que deux, une minute vite d'accord juste ouais. une question il, de, il demande euh, pourquoi avez-vous voté pour pour Kimbuta en 2007 mais ça c'est des gens qui font la distraction ah. aujourd'hui okay. ça c'est mais pourquoi les députés euh, de... Enfin, c'est une distraction. Totale distraction. <laughs> ok. Totale distraction. Là là on n'a pas, pas de... Ce sont des bêtises des gens qui ne comprennent absolument rien. Il faut qu'ils comprennent que la vérité, c'est la vérité, mm. la justice, c'est la justice. Le peuple congolais est souverain. Tu sais qu'il ne fera absolument rien parce qu'il aura la résistance. Mm. Mm. Monsieur Martin Fayou. Allô voila mesdames et messieurs makambo oyo ekoti na mokili martin fayulo azosenga vérité mai ye moko basengi ye vérité alobi eza distraction seke vérité des ournes oh oyo ye azosengaka ntongo medi pokwa eza pe distraction mesdames et messieurs ekomi distraction martin faoul madidi alobi eloko moko oyo esepelisi nga que étien tskd avedi le peuple d'abord mais aujourd'hui c'est deveni l'argent d'abord voilà eloko oyo oh, martin faoulo il faut abanda ko dénoncer c'e ça mesdames et messieurs entourage cabinet ya président bakomi koyiba mbongo la c'est vrai voilà Feli, euh, martin fayoulo eloko oyo ilfaut abanda kosala kodénonce parceque ye aza opposant un opposant c'est celui qui dénonce eloka mabe oyo régime ezosala moto mutu, na moto ilfauazala narole naye na 2023 soki felix useked atravailye bien te soki kaka kozala vivant soki martin faolo achelibaya tokovote ye comea alakisa biso dikua il sera capable ya kosala mpo na rdc c'et ça mesdames et messieurs makambo eza ebele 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 baati lokwebo oyo boyebi autaki kokite fcc baati akendaki komona premier ministre ilukamba ilunga baati azosenga baministre baministère pardon mpona baministre na ye mpo na batu na ye ya afdc Alors Macamo et Kosuka, Bah, c'est pas l'objet, pas la majorité le Parlement. Il faut considérer yango c'est la loi. Pour n'ani la FCC, il faut considérer en mesdames et messieurs. Parce que Bah, n'a pas wa, a kouki pekou ko, jouer rôle moko pour déstabiliser FCC. Ils a question de la volonté. merci beacou mesdames et messieurs toleki tokoti na dossier oyo ya yumbi na kati ya yumbi mesdames et messieurs bavotaki deja bah bah te ntango baélection ebandaki babongi bato ebele plu e 90 congoles

mesdame et mesier voil eloko oyo eleki na kati yayumbi na mai ndombe mai ndombe eza koteya bandundu bobosana te bato oyo basalaki na bangombe o tobandaki koganga ntongo midi mpo kwake bakoti na bandundue bakoti na bandundu bangombe mesdames et messieur bangombe wana bakenda indendeinde kokende kosinstale ba côté ya yumbi bat oyo ba, o yo, ba na Bangombe, ba ngombe ba s'installer ki ba déjà koboma a partir a yumbi le taba kota très très bien na na, na bandundu central voilà lelo bakangi ba individu ba innocent comme quoi ba ngonde ba qui ki batu Or batu oyo ba boma batu bazali libre na kata rdc formation du gouvernement ilunga elunkamba aconsulte vital camere vital camere aza moto ya cache vital camere aza directeur de cabinet ya félied i mais vital camere bajenini oyo ye azali kojoer na kati wana vital camere atravaillé avec laurent désiré kabila après lrent desi aia vital camere il paraîtrait que atravailla pe na cabinet ya mobutu sssecukasabanga ko comme étant conseiller je sais pas quoi mobutu akufa ajourd'hui avec félisekeli iombo mesdames et messieurs sacrin tozosala banquête tosala ba résultat déjà Mais tu veux que a un bon tout ce que approfondir banquette nini Vital yango Kongo. Mais déjà en voyant la situation, toujours comprendre que match ma Et tant que match mabe de Vital Kamir ils sont toujours là, mesdames et messieurs. il faut très bien réfléchir por bo comprendre c'est quoi le problème c'est ça mesdames et messieurs makambo oyo toyaki nango mpo na co informer bino en conclusion kabila exige a féli chsekedi le pouvoir régalien C'est ces pouvoirs qui peuvent neutraliser Kabila. Mais aujourd'hui, si, si Kabila les prenne, si Kabila gère ces pouvoirs, c'est fort possible qu'à déboulonner Félix Tshisekedi. Moi, personnellement, dis-je du Pumba. je demanderai au président félisekedi tu sais ilombo luki e encore vivant je demanderai au président boye le président féli hsekedi tu sais cilombo azi chance bato vafateyo ouzichance azi pouvoir maquila etangui te ezala sage mpe intelligent kosala oh, errer te ya kocolabore na moto oyo ya eshuwa na vie batambolaka na moto oyo aeshuwa na vie te moto place ya eshuwa yo soki yoza wana moto wana kolinga yo te batambolaka na moto oyo aboma bato te 1jour ya koboma yo batambolaka na moto oyo aza na motema mabe mpo na yo te qene mousikate pe débarrassez-vous débarrassez-vous des gens oyo bazali colempayo qoloba que yo nde zala calme yo nde sois intelligent et sage je vous conseillerai de prendre au sérieux le ses contrat des États-Unis, ces accords des États-Unis qui dépendent au sérieux ces jarres de d'édules entre les FCC et Cash au Ecopélissa Motonakata RDC. Vous êtes aujourd'hui un président de la République. Vous, vous êtes aujourd'hui président de la République démocratique du Congo. Vous devez en assumer. Vous devez assurer la vie des Congolais. Vous devez assumer votre rôle comme étant président de ces grands pays. Si vous ne le faites pas, ça sera un danger pour vous, les présidents Félix Tshisekedi. Baliaka. nandoki te mpo mokolo mosusu akoboma yo merci boaku merci na bino nyonso tou bosabone bopartage video oyo nzambe alola apambola bino merci à la prochaine ouvoir <muches>